Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mpo dossier mosusu mpe ekweli biso na internet a baokize président Caleb ameli 12 000 dollars. Toyebi te mambo yango eza ya solo ye mpo ozala na internet. Toyebi te, tuna ye, tuna bainformation eza mambo ya solo koma. Neti mutu lokwa président Caleb, président Caleb que je salue, omoi mosala nyonso ezala na lifuti nango. Nga neti lelo mpenza boye ke naosala epa motu moko boye, afutaka nga te, ubi afutaka nga mpe lelo be pu amonika na opafuka na opafuka na opafuka, napesaka ata 100 franc te. Sikoyo mokelo na okende, papa zwa mbongo, oke poto, pardon, pardon, sombela lipape, papa pardon. Abi e mwana aganye vi na nsima na zala no namele mbongo yango bio ameli. Soki osala nini? Donc azwi salaire na ye. Akongoli tous les salaires. Président Caleb akongoli tous les salaires nyonso abandi okanisa na 12 mois. Ah, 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 Barcelone te, il fallait apporter plainte na poto, ezaka kanga benda. Abanda alata cher depuis na Kini. Abino nyonso boyebi me ya ndima. Te, wana kosi ngai nano te, natikala omonene eloko ya cher nano te, natikala omone. Atika baje Ivete ye série kutu ngai ayebi Ivete Kalombo ya bando pusa okoma pembeni ya Ivete. Ah, peut-être poto yango nde ayo tielaka kimonoko. Pamela yebisanga ye apa kolata mabata na makolo. Anata mabata. Momona moto abosani pupupu nzoka nde nalata mabata. Biso aye na ndako, bino nyonso kofukama mokonzi aye. Nani afukamele nga? Kutu na bando omoni naoyebisa kutu kare nga bila baron fo ani ozala boye ko longa neti bato lokola bajuvenal na bando boya baona écarte bato. Banobebisa ndako. Babando nzoto ndako sola diamba sola milinga. Sikoyo bato ya bongo, sikoyo yo okende lelo mpe lelo ya lelo mpo bwana poto aya ya poto ekosala bango te. Poto ezo un jour bakorefulaka bango, bakoyaka Kinshasa awa. Mutuka nini yabi na Kinshasa? Azala mutuka. Akoma mutuka na Kini. Te, na Kini anga atikala omona Pamela na mutuka, mutuka mwa bando oluwe to bando oke lu. Ah, biso nyonso tolwa yaya. Oki opesi mwa mbongo mwa une semaine, obike te nde eza boye. Karo nga naozwa lokola naoyekola auto école boye, nake nazwi mwa karo oyo eyedaka. Auto école. Boni boye ko sikoyo Pamela oloba nini ke asomba mutuka awa? Ebotango akende famille ntango babandi oluka basani na banzungu mpo ani abimisa, babimisa na mutuka wana te. Mpe na bafille nyonso internet, poto na ye nde bougeaki yango. Bafille nyonso bayokelaki motema mpasi yango wana poto nde bouge. Nayebi te meilleur mapula yo mpe swaki. Baje batika baje na bango nyonso. Moto ake poto ya normal eza Jazz Kavulu ke je sali. Jazz alongwe lelo, lobi nango akomi poto. Batika kosala biso, batika kokosa biso, bamema biso baje mo neti mpozala lola linete boyokanisa lokola naa na sakwiti alangwa nanga te mwa malamu te na bando. Miriam, problème nini yango suna Gloria? Gloria nini? Asala nini Gloria? Nanu nini? Bagloria baza ebele ti. Mwana mama Olangi. Ah, Gloria Olangi. Nga mpe fali nakoma Miriam Faci, eh? Eh, nga mpe fali nakoma bongo Miriam Faci, eh, Miriam Faci mpenza. Yo tala, nayebisaka keba na nkombo na ngai. Viele News osala na eloko te, mpo soki ata afingi na ye ngai, aposte na ye ngai, alobi na ye boye, nga kutu talaka ngai oyo ngai ngai ta caméra, cameraman zwanga mpenza ye moko amona ngai. Tala ke, tala, keba, keba se na mboka oyo ubia libanda poto lokwa Karine moko. Oh, Gloria. Ai ah. Babenganisa bino kuna na ekota Ibrata. Nom de Jésus, natelemeli nkombo wana, eza ata likukuma na monoko na ngai. Asali, aluki succès, nakota na kati ya mai, nadinda na masuwa, nadiembela lipapo avion, namata na kati ya o nani, nazimba o, o escalator o nazo na... Oyo baviole ngai, babeti ngai misefi. Yaya, nalotaki Fali na ndoto. Fali baye kozongisela ye soki bamelaki ye bambongo ya babi. Yaya, mama Emili, napesi yo devoir, yaka kasi oyoka mpenza makofi mpenza oka yango oyo te. Babetaka bato na ndenge mpenza ya nemo ya boye. Ngai sikoyo na nde mpenza physique mpenza boye, tobunda mpo ngai naokela yango susoni te. Daya babenganga impoli, babenganga kizengi, babenganga nyonso. Ebosuki o mwana mosala, ebosuki eloni ya spécial bofinganga lisusu. Daya nyonso daya bafinga keba. na yo na banzela na kutu koyaka te daya napekisaka mille fois mille fois mille fois keba na kombo na nga keba banzela na nga naniataka partout aza mpo namonaka eloko te afinga nga kaka ndenge afingi boye ke na nsima na ngai obie mpo soki amoni présence ya miriam napesi devoir nga kaka nde naza boye akoka te il faut atya baplante mwa soki ah pokoto nyonso soki eza te ah atya ah pokoto nyonso emona monoko badoda au nom de Jésus. Et puis voilà, salut tout le monde, salut Blandia Congo Liziba TV, votre homme servante Moribo la belle seconde de la presse congolaise. Et merci beaucoup na bato nyonso bolanda biso na Congo Liziba. Merci beaucoup à Styli Niga officiel, balobi bo s'abonner toujours kuna par rapport à musique. Merci à Kevin Panda Leka, tu papa Malong ba mikolo akomi chinois. Merci à Freddy Soki Montréal balobi cameraman a filmé film à Jésus. Merci beaucoup à Nadine, maman Nadine Kupuna, maman chérie Gets Kemi, papa Moto André, bébé Andréane, et là trop sans oublier Nadine Makoka motema ya motema ya papa vula vula mobunda. Voilà, merci beaucoup na nyonso bolanda biso na Congo Liziba na lelo mwa trop balobi tokende kaka na internet yango nde ekende na lelo mpe tozwa mpe part ya Myriam Myriam Mapula babinga abengaki Myriam Muluba tomenga mpe kosola papa mamonga aleka na internet ekendaki ezongaki asalaki boye e bozwaka temps hein, pardon tomeka mpe kosola na Myriam Mapula bosabone toujours na Stili Ninga officiel kuna par rapport à musique nazwili bino lelo Myriam Mapula balobi la bouche autorisée internet oyo nyonso aloba etali kaka ye mpo balobaka kaka Myriam Mapula bonjour boni. Bonjour bébé, eh, Babi Maureen Bola, merci na bino, bato bozwi vraiment Congo Liziba. Enga kanisa kutu Congo Liziba eleke chute. Eh. Leke chupa sala na ye kaka oya obome pamba. Na kanisa vraiment lokwa Congo Liziba eza ya ye parce que asala trop bémission bino bosala mwa moke moke mais Leke chu ndakotisa trop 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 ba émission. Leke chu namonaki olobaki chinois. Eh, asali effort eh. Leketchou yo bongo na ba chinois je te sali Leketchou bisika azali ba fan tout ya Congo liziba bomesana na biso kaka bongo parce que eza kaka chaîne na biso tobanda oleka 10 jours au jour parce que toza pembeni ya Maureen Bola babi oyo mpenza de nga so olingi oboma yango otuni ye apres ya mibale otuni bato misusu deja bakozala wana merci na yo Maureen Bola merci na bafan na ngai nyonso baoyo balingaka Myriam Mapula napesi bino bambote Hercule Bamvoitu Depuis London City babi eh, boza ebele bado Jabiri bashiko mbungu boza tellement ebele émission na biso ezobanda nazoyeba te ba question eza ya ye réponse eza yanga na mwa malamu. Boni santé? Non santé te très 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 kitoko na ngolo ya Nzambe. Pardon naza en direct. Naza en direct vraiment bolimbisa ngai. Santé eza bien Maureen na ngolo ya Nzambe Nzambe azobatelaka toujours biso pe en plus mosala tozosalaka yango nde yango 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 nde dans les bons vraiment naza bien pe na chaîne nazali na oh nga azala natikalaka na chaîne moko Congo puissance ya bato ya Kelika Tenda mon boss à moi moto afutaka nga par mois eh, banda akota YouTube non te babandi ofutaka mpenza eh. Eh, banda vraiment bandi osala na bainternet ozwi mpenza patron mo boye yo avandi mpenza fin du mois mo bwakaniseli e baza nayeba mpe tekela bafre te namoni te wana sikoyo ngai na yo omona mpenza ngo nde epa Kelly Katenda vraiment ye mpenza fin du mois ata tokotisi émission ah, papa ya yo yango wana voilà donc tocontinue toujours na Myriam Mapula mama likambo ekoya na internet awa tomoni ekeye ezongi kuna Karina Pamela Shekola babebani Pamela abi akoteli ndeko na ye ekomi ke Karine ya rula carton na kin awa azalaka nayebi te so azalaka nde nini ye moto aza mwa temps vana na Karine banda omona ye mpe nayebi te azalaka nde nini akoteli na ndeko ne likambo nini Karine baswani na ndeko ne to babundaki Karine baswani te ye moko abimisi ke o Karine ayebisaki ke ndeko naza sida ah mwana na ah, ah nde Karine ayebisaki ke aza sida yango nde bandi mpe kobeba na Karine ah mais Pamela so afinga nani Karine nga na regrette eh bayaya totyaka vraiment na se makambo mosusu ezala te ya tofinganaka mokili kaka emona biso boye na boye nde tosala tobosana te ata kutu aza ndeko na yo motali mpe kame moto wana edanga moto wana abakisa un plus na vie na ngai ata kutu ozala ofinga ye vraiment zala na bareserve mosusu eh. soki ke akotela ndeko na asala na part ya ndeko na ye motali mpe motu wana nakofinga ye te parce que soki nazalaka lelo boye nga Shekola ou bien Pamela eza grâce à motu wana nakoki mpenza kodéborde balangage mpe te dans le sens là mais te nayebi te temo oyo ovanda na Karine nomona azalaki déjà star arula motuka nde alaya pa Karine to nde motuka nini Yabi na Kinshasa azala mutuka. Ya kuma mutuka na Kin. Te na Kin anga atikala omona Pamela na mutuka. Mutuka mwa bando louer to bando ke louer. Ah biso nyoso to louer ah ya ya. Oki opesi mwa mbongo mwa une semaine. Obike te nde eza boye karo nga na ozwa lokola na oyekola auto école boye. Nake nazwi mwa karo oyo e daka auto école. Boni boye ko. Sikoyo Pamela oloba nini? Ki asomba mutuka awa? Ebo ntango akende famille ntango babandi oluka basani na banzungu mpo ani abimisa babimisa na mutuka wana te. Te na bafille nyonso internet poto na ye nde ebougeaki yango, bafille nyonso bayokelaki motema mpasi yango wana poto nde ebouge. Nayebi te meilleur mapula yo mpe swaki. Baje batika baje na bango nyonso. Moto ake poto ya normal eza Jazz Kavulu ke je sali. Jazz alongwe lelo, lobi nango akomi poto. Batika kosala biso, batika kokosa biso, bamema biso baje mo neti bozala lola linete boyokanisa lokola naa na sakwiti alangwa nanga te mwa malamu na bando omela nini? Énergie. Etikali wapi? Moto ake poto na nzela solo se Jazz Kafulu. Lelo tovandi mpenza boye, tomoni kaka lobi motu bu akomi mbamo pare. Esala ya biso esenga, biso nyonso tosepela na kobonga baninga. Eza tike alo yaya oza te, kende nzela Matadi, baconteneur eya so mutu nani bato wana ebandi ozonga na baconteneur, kota na kati ya bakoli bapoto ya bongo te. Nga kokoke poto ya bongo te. Ye Pamela ntango aloba bongo, alakisa biso foto moko akenda na Njili mpenza bo akangi foto twa. Bouge internet kanga kenda mama Njili, Njili maman Charles. Te na ndeni conteneur abeta un mois na nzela masuwa, atika baje nzela masuwa. Yaya biso toyebi, nga avanda na kari, nga ayebi ki ye masolo mwa mwasi ntina ndenge akoti poto. Conteneur mpenza bakoli ndenge ekóma na Paris wana, akomi bon na koli, bafongoli bakoli, bofongola te mutu. Mbangu. Mbangu nde bakomoluke o te. Ngai nde ezala boye, policier menaça nga na Congo, bakanga mpenza ya bakraka babiloko mwa bopolicier bamenace nga na Congo. Akende ozwa mbolombolo, abandi osala na wenza wenza Kinsense. Azala likangu ne mpe na ndenge ya solo, mpo ngai nakoki kondima te natya elongi na na bakambo ya buzoba bo mpo okende ozwa mokanda poto. Bango nde bato bafingisa Kongo na biso. Oyo osali eloko mo bobika na beta bor mo bokepa ya poto, ntango ekotala balobaki makambo eza ya so. Yo bamindela poto batanga lisu te, bamindela poto bino bato bolandela bato, bato babwaka bangunda, bato basalaka bani bango mpenza. Na omona bango mpenza bacontrôle esu te. Est-ce moto akota na voie normale? Est-ce likambo aloba eza solo to faux? Yo momona mpenza likambo wana eza monte, oyokani no na bapolicier te boye na boye, lokola ezalaki projet na ye boye na boye. Ya eloko te, ya botika kotanga bakomba bato mosusu. Aya eloko te, aya eloko te. So bato bafinga Karine, omoni ata bato lokola banani nakoki kokoma, bato bakoki kosala bayebi ki ye Karine. Tokoki kotanga la fille nani, fille nani oyo akata basuki o nani, moto alongola bato nyonso apresse soni na libala. Tomoni mpenza libala. Pipi ya ntongo. Alliance mpo bamona libala mpenza oyo eza bague ya alliance mpenza, bakotisi sikoyo na ndenge oyo eza na ndenge ya liboso ya na ndenge ya nsima boye. Ah, soki obandi kotanga na bamanike kita génération na biso nyonso aza te. Sikoyo Ivete Kalombo asali yango, moto akoki kosala guerre mpo bakoli mpenza na bakarine bana lingwala, bayebi ki ye Karine na ndenge azo amema makambo ne poto poto, apesi bafimbo ya moko posa poto. Mais pakoti rando na Ivete, abi Ivete fille moko ya saleté, abala te o kaka Pamela abala te, fille moko ya saleté, atiaka kabelo te na kabelo te. Na comprendre bango mosonela baplante, bango mosonela babijou. So baosonela baplante, bamayele te, mpo soki okia te naosalela publicité te, me naotanga nkombo na ye mpo nayebisa atiaka mipiku na 5 dollar. Ozoyoka mipiku mpenza kabelo ha ha na 5 dollar. Omoni sikoyo yo fi mo boye de oyebi kosimba ata mwa tomona Ivete te yaya. Ah. Ivete eza look na ye, soki abina otya plante te eza kiboye, amisala bongo. Biso nyonso tozala, omoni tolukaka na monde toza oyo eh? Oleka otika trace moko boye. Omoni lelo Marie Misambo akufa, azalaka na ye te. Lelo motu nyonso atongisi mwa elamba mo boye, natongisa Marie Misambo. Omoni Karine ndenge alekana na akenda ndenge nalata neti nga mpenza nakomake naolata polo, me nakoti nakomisi bras cassé mpo ani nazo imite na bi e Karine nde bato balobaka Miriam anakokana na ye. Miriam aloba neti ye. Sikoyo so na bi e nazwa luki lisu ya Karine, nazwiki boye. Nakomi mbala moko mpe kari mpo atika yango. Yvette ndenge alekana na chemin na yabi e nga mpenza plante eza eloko te, me nakataka na nga basuki na nga, natya bakerli na nga, nasala boye, nasala boye, eza look na ye. Ata biso bato tozo Pamela, yebisa nga ye apa kolata mabata na makolo. Anata mabata. Oh. Momona moto abosani pupupu nzoka nde nalata mabata. Biso aye na ndako bino nyonso kofukama mokonzi aye. Nani afukamele nga? Nga kutu na bando mone nayebisa kutu kare nga bila baron mpo nini ozala boye ko longa neti bato lokola ba Juvenal banani na bando boya baona écarte bato. Banobebisa ndako. Babando nzoto ndako sola diamba sola milinga. Sikoyo bato ya bongo, sikoyo yo okende lelo mpe lelo ya lelo mpo bwana poto aya ya poto ekosala bango te. Poto ezo un jour bakorefulaka bango, bakoyaka Kinshasa awa. Mpo nga nakendaka na nga poto, so na bino akende poto, nakokende. Bino bana poto, nayebi ke bofinga ngai, baoyo balinga nga mpe bazali. Touti osala no en direct kaka bato ya poto yango mpe kaka eza mutu moko te ya kina olobaki bokofinga nga, baoyo mpe bazanga na bakotela nga. Napesi veste devoir, alobi so aza mwasi apeme, mwasi kitoko, ayeya kaka na poto mpo ya ndima ye vraiment azwaka ata fille de chance. Te, Yvette aza atan wana te. Yvette aza atan wana te. Ngai naza mpona kolobela Yvette te, mais naotala mpe aza na temps wana te. Aza moto azosala chemin na ye. Ayebi ke lelo so naza Yvette, na osala ndeni eza kaka te. Poto ye Pamela akenda poto, asala nini? Abuja kuna, ekanga bakare ebele, asala bacontener. Aza bacontener yango eza famille baza awa. Aboni boye ko bino bolingi bo tobanda sikoyo kokoma ofingi motu, bo toke na ndako ya famille na bino, tofilme, totyango na YouTube. Nde eloko bango balingi. Bato baa na poto, yo ana poto oleki combien de filles baa na poto? Yo oza kine plutôt, olati mpe bodi moko ya propre, olati kolo talo, obwaki bassin, ayaya, obwaki mpe na kabelo tous les couleurs, olobi ochange, okochange. Oh yaya, baza te, batika bene te. Ye soki nani wana, soki chocolat, soki nani wana, yebisanga moko mpenzaki aotambola mpe naza à l'aise boye, naotambola bien, lipapa na ngai Nike, bien kola na ngai Nike, polo na ngai Nike, naotambola na lunette na ngai Fendi, mpe naobima na saki na ngai boye na kinawa. Ye na poto sezaka kanga benda. Abanda da cher depuis na kini abino nyonso boyebi, me ya ndima. Te, wana kosi ngai nano te, natikala omonene eloko ya cher nano te, natikala omona. Atika baje Ivete amutu ye série kutu ngai ayebi Ivete Kalombo ya bando pusa okoma pembeni ya Ivete. Ah, peut-être poto yango nde ayo tielaka kimonoko. Voilà, donc to continuer toujours à l'ira du Messia Movit Ngoy Papouche. Merci beaucoup notre boya na biso Stiliga officiel, bo s'abonner toujours kuna. Myriam Pro ni nango suna Gloria. Gloria nini? Asala nini Gloria? Nanu nini? Bagloria baza ebele ti. Mwana mama Olangi. Ah, Gloria Olangi, nga mpe fali nakoma Miriam Faci, eh? Eh, nga mpe fali nakoma bongo Miriam Faci, eh, Miriam Faci mpenza. Yo tala, nayebisaka keba na nkombo na ngai. Viele News osala na eloko te, mpo soki ata afingi na ye ngai, aposte na ye ngai, alobi na ye boye, nga kutu talaka ngai oyo ngai ta caméra, cameraman zwanga mpenza ye moko amona ngai. Tala ke tala, keba keba, omoi bato osala na bango guerre eza basere na biso ba bakombo banani, bamagali, baomba potongo, bakarine Mokonzi. Génération moko. Oh, bato nyonso yo kaka, bato nyonso ngai na otangela o bakarine Mokonzi, banani, baomba potongo, bagisele, basere na biso bagisele, baya mami lela. Bon, tala génération sikoyo ozwanga mwana oyo nabimi génération mona bamorine, batina tina lache Neymar depuis Afrique du Sud, bato mwa bongo oyo ozwa na ye mpenza. So tobi tolongola na oki génération mosala age moko na mama leki na biso mpenza, mwana 4e na libuma na ndeni. Yo omona elongi wana te, nde ekoma osala elongi ekoma okoma ekende ofinika miso. Ye bakoti makambo yango ya Pamela na Ivete, abi Ivete ya madame te, aza eloko te, afingaka bato na makolo epola, alata biloko ya mikuse, bandima ye. Ye nanu, ye moko nanu alati eloko ya mokuse. Ye da omoni alati eloko ya mokuse, omona de alati eloko ya mokuse, azwa na temps ya kobanda otala Kim Kardashian nde batiaka crayon, nde yo otie crayon. Avo finga moto, yo tie crayon na yo, est ce que moto atie yo? Otie crayon na yo, otie mwa rouge na yo boye, soki eza mauve otie yango boye na atie yango mabe te, talaka nde yo tie. Sikoyo ye afitika, omona abandi na yo na est ti l'ouest, abandi na nord ti na sud, ebotango akozwa rouge awa nyonso. Ebosiko moto abongo asala babiloko ya série ya yele wo nini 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 nini. Yo inebe po ani owela mobali po bafia internet owelaka mibali. Nalingaka ye te, ye mpenza alingaka te ye nayina. Oyo bape babongo na TV. Nalingaka ye te, ye nalingaka ye te. Keba na bambote no no nom de Jésus. Omonaka na vandi yemi yemi au nom de Jésus. Nga famille no, oh famille na yo te, nga famille na yo te. Okeba oyo otyamo nini no ndenge otyaka wana mpo okanga bachance ya bato oyo bano bakomi boye ndeni. Au nom de Jésus, keba na yo, yo mama mama leki na ngai ti o ngai ayebi yo, ngai no toyebana wapi, ngai no totikala odi ata fufu esika moko boye na bo mpo oyo abanda koamvutaka vi na nga na bandoto na na bando omonaka na otya crayon lokwa ye na ndeni nalotaka na pas jusque là. Oh, nalotaka ye na otyaka. Sikoyo okefingelaka nini? Epa vie le news bake poste nga kuna, namonaka na ovanda na alo e oza wapi e yoka yo mama Emilie. Po comprendre Miriam ya mokanda. Bokechu oyo mwasi ya Bokechu, keba na yo nom de Jésus. Baninga no nyonso, génération no batiki, bamisu baza bandako ya mabala, bamisu bakendakende bapoto, tozotikala noka. Sikoyo tokoma obina, tokobina miso na miso e biso na ye mpenza miso na miso o biso na ye akomi sikoyo otya biso molunge o na ndeni. Bana génération ya lelo, kebe kosimba mpe kaka te lokwa yo boye mori na ye sikoyo abandi okwenso na ndeni au nom de Jésus. Mpo dossier mosusu mpe koyeli biso na internet a baokize président Caleb ameli 12 000 dollars, toyebi te mambo yango eza ya solo. Ye mpo ozala na internet, toyebi totuna tuna bainformation eza mambo ya solo koma. Neti mbutu lokwa président Caleb, président Caleb que je sali omoi, mosala nyonso ezala na lifuti nango. Nga neti lelo mpenza boye ke naosala epa motu moko boye, afutaka nga te ubi afutaka nga mpe lelo be pu amoni kaka naopafuka naopafuka naopafuka, napesaka ata 100 franc te. Sikoyo mokelo na okende, papa zwa mbongo, oke poto, pardon pardon, sombela lipape papa pardon. Abi e mwana aganye vi na nsima na zala no namele mbongo yango bio ameli. Soki osani Donc azwi salaire na ye. Akongoli tous les salaires, président Caleb akongoli tous les salaires nyonso abandi okanisa na 12 mois. Ah, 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 Barcelone te, il fallait apporter plainte, baporta kaka, on ne sait jamais, porter kaka tous les salaires à 12 mois, 12 000 $. Kenda. Omta mabe ya mingi, balingi balobaka te soki eza ya solo. Président Caleb, zongisa. Oh, nalo kasi to nalobi bongo, soki amoniki eza esolo, azongisi. So mpe eza lokuta, ameli na ye kaka nde mbongo ke na monoko ya ngandu, tya liboko, kasi oka nde bakokata misala maboko. Oyo mpe Miriam Mokonzi. Nene awa ngai ayebi ye te, Miriam, Miriam ngai. Bakozongisa Karine na Kine. Oyebi nga mpe koma Miriam, Karine moto abambaka yango. Karine alela ba Miriam to. Miriam Mokonzi asala na aner akuna ya po. Aner. Bakozongisa Karine aka. Na ndenge nini? Ye tata na ye to mama na ye? Ye tata na ye to mama na ye? Sia boni bozala soki olingi officier moko boye ya leta ale sikoyo obandi okoma koza neti nga mpenza na oluka baplainte yango ya botindelaka plainte bongo, omona nde na kokata yango na bambeli yo mike mike na elongi. Bosalaka bajeune na bato bokenda mpe amoni mpe plainte nini nini nini, bakangisi yo nini nini ona ndeni. Nga famille no otinde nga mpe yo ozalaka no awa te. Ok, bokende bokangela Miriam ana oyo na osalo oregrete vie na yo mobimba. Efale yo moko sino te babeti nga masasi na makolo. O yo moko kita ya kotosamba na yo boye, nga na osamba no na telefone na ndeni. Nga mpe naotindela Karine carte d'électeur na ngai, aya mpe Congo awa. Mpwani biso bamiriam tokoki kozala makambo bebo yango omoni tosukaka na mikuse oyo boyo omona te na nango te na telema. Nde Karine mpe aza entourage nde baolinge mpe te mpo aotombe kaka na bapiège ya bato nyonso bavanda na bango, omaka babalukele bakoma ofinga ye. Epesa nde mayele, epesa ye mayele, parce que Karine oyo mpenza na oloba euta na motema na nga moko, aza motu moko ase confia trop na bato. Bato yango lokola soki azomipesa trop, amipanzanaka ye moko motu mobimba. Sikoyo ayebaka te ke na contrôle biloko oyo naoloba. Carine oyo toloba boye eza lelo mpo tomone na miso. Oyo sikoyo ekozala lobi tokoma osimba maboko soki toyebaka tolingi to épargne ye soki toyebaka tole omoni mutu bayeba valeur ne so akati motema eh. Lelo tozalaki na Marie Misamu to néglige ye Marie Misamu Marie Misamu lelo akoti mabele biso nyonso ngai regretta kutu nano te na tia micro na ngai. Omoni Carine wana totika ba jeu bino nyonso boa na internet totika ba aventure eza mwasi moko te na ngai na bino mwasi moko tasali succès na mboka oyo ou bien libanda poto lokwa Carine moko oh, ayi ah. Ah, babenganisa bino kuna na ekota Ibrata. Nom de Jésus. Natelemeli kombo wana eza ata likukuma na monoko na ngai. Asali aluki succès, nakota na kati ya mai, nadinda na masuwa, nadiembela lipapu avion, namata na kati ya o nani, nasimba o, o escalator, o nazo na... Oh, ba viole ngai, babeti ngai miso evini. Yaya. Nalotaki Fally na ndoto, Fally baye kozongisela ye soki bamelaki ye bambongo ya babi yaya. Mais ya boza ndoki eh. Sikoyo nyonso aye esimbaka te, yebisa ngai Maureen. Karine oleka kaka. Moto abongo efale azala kaka kombati, mais sikoyo efale azala na sagesse ya koyeba ko distinguer makambo mosusu. Moto lokwa nga soni neti nazala lokwa Karine, oyo na fréquenta ba Gloria, na fréquenta ba Grace Temo, na meme ba biso alingi aza motu moko azala ekenge deja ntango okoma pembeni ya motu moko boyebaka motu akotrike nga mpo ye moko nzambe atrikage akoyebaka motu akotrike nga zala na bango mayele. Karine aza vraiment na mayele oyo mpenza yayeki ye mpenza nde bomoni bato mosusu bakenda na bande lekole lokola babiso oyo oyo naki otangaki journalisme na ekole bino botanga na bino bango batanga omoni mpenza nga bourriki mpenza parmi babourriki bino botanga bozwa babourse bozwa badiplome bozwa banini bango batanga omoni siko biso bakarine wana eza mpenza ovandika boye nga babengaka ntina mwa mosala me navanda na Karine abande koetidie Karine mpo nayebake ki ye Miriam lelo navanda na Karine namisalelake oa te moto lokola naolinga na azala idole na nga te normal boye nga na bande na kolinga Karine makasi ayeba te ke pourquoi mwa mwasi asapproche mbala moko na nga e nalaki idéologie ekendaka ndenge nini internet nga lelo te moto atyanga bina internet aza te mpe abotama te yaya aza te bango nyonso toza wana totalaka te nga bandi émission na ngai ya pas même ata 3 mois nazwi déjà espace ya TV nakangi déjà kini na oyebake libanda mboka mpe naokanga omoni parce que ovandi na motu moko boye omonake ye ata 3 babengi otya lutu boye na monoko Karine nini moko boye eza asundobi alati mwa bata taxi moto te taxi ewumela moto moto omoni motu mwa bongo azalaki na susi ya mosala wana ebo sikoyo pourquoi pas ngai mpe navanda na ye oyo ke lelo oyo naomona sikoyo motu lokola Gloria oyo otyanga esu na génération na ye balongolisa bino pa Ibrator bino basa Ibrator basa matika songo donc bamibali nyonso ya bastar nyonso baka mibali na bango nyonso baa mibali na biso ti ape sikoyo toyoki eso epa nani toyeba papa chéri eza problème te eza problème te bango nyonso bakokoma kaka mibali na biso bayaka kaka so bamoni biso na mutu ye olongolisa biso ya koma nani kuna aza na bacarte carte jaune to rouge ya kuna nde baotia nde attaché de presse nani yango mama Emili napesi yo devoir yaka kasi oyoka mpenza makofi mpenza oyoka yango oyo te babetala bato na ndenge mpenza ya nde mo ya boye ngai sikoyo na nde mpenza physique mpenza boye tobunda mpo ngai naokela yango susoni te daya babenganga impoli babenganga kizengi babenganga nyonso ebosuki omwana mosala ebosuki eloni ya spécial bofinganga lisusu daya nyonso daya bafinga keba na yo na banzela na kutu koyaka te daya napekisaka mille fois mille fois mille fois keba na kombo na nga keba banzela na nga naniataka partout aza mpo namonaki eloko te afinga nga kaka ndenge afingi boye ke na nsima na ngai ou bien mpo soki amoni présence ya Miriam napesi devoir nga kaka nde naza boye akoka te il faut atya baplante mwa soki a poko to nyonso soki eza te atya poko to nyonso emona monoko badoda. Au nom de Jésus. Naboyi na makambo ya biye rando ti liwa motema ntango bafisi oyo akete fisi oyo pa répondre wana kindoki te, wana eza kindoki vraiment. Nga mpe nazala rando na Fifi Siwa, mais soki nayebi eke, ah, Fifi Siwa naloba na te, nakende. Pourquoi totikaka babiloko ya moto? Omoni elongi mabe eza ntina bondoki mpenza. Sikoyo te ekangama ndeti nga mpenza. Sikoyo nalingi sikoyo na manifesteki motema mabe wana. Omoni neti nde naoloba mpenza boye, nayina ye, nalingaki te, nalobi yango sikoyo mpe na boye, parce que ye ayinanga dans les zéro, dans les zéro, dans les libungu tulu yaki otambola ser ser, oyebaki eloko te, obanda oyokela wana matoi ya bato. Nayina mwana wana, nalinga. Omoni bajo akende na Siwa ti tomoni moto oyo oyebaki, ngai na yo toyebi ye, akufi, oke te quelque motema oza na nga kutu nakuta baguerre na ngai na Siwa, touti ofinga na soki okoti ya pas même ata longtemps. Ah, nayoki aza mata Siwa ntango amonanga bwa sutuka Miriam, Miriam toyambana bondeko, c'est ça. Oye moninga aza matango, oki obimisi émission bosala ya kala, ata na bamatanga tolandanaka te. Pourquoi tokóma ntina baniveau wana? Woni omonake motema mabe ya moto eboti na misisa. Ata vie le news, vie Zoro, ata kutu ayebi ke nayokaka na Marie Lor te, mwaka te, mais soki namoni ke aza likambo boye, nakokende, nakoparticipe. Mais eza te ntina niveau oyo. Me mutu bolia na ye, bomela na ye, akufeli ndeko na ye, ovandi wana mpo obimisi émission ya kala, oposte na TV. Motema nini oza nango? Ngai oyo nene amonanga na nzelaka makambo ya kari nene akangisanga, namona nene ya na nzela ser Miriam yo, hey, tala mpe sikoyo na avenir na biso, nakokangisa yo, benga nini, tala bavoice na yo, tala bamessage na yo, tindelaka eboye na boye mpo na Karine. Mais le jour tomonana na nene ya toyambana mpo nalakisa motu ke nga azalaka na problème na motu te. Komo okoki koyina nga dans le zéro vide kaka boye? Nayebi yo te, natambolaka na yo te. Moto akoki koyina nga se ekokozala ekoko te. Ye fala olotanga kaka mabe, mpo aolota neti oya na epe mpenza, oyoka kaka retu kia ezongeli ye mbala moko. Miriam, tokona biso asuka émission. Nayebi te bambote na bato balandi yo, nayebi te masima mpo nayebi internet ekomaka. Miriam, baye finga lobi, bafinga okanga date ya lelo. Bana na oyo basali ekiriki association na bango wana, bango nde basangana, barépondre nga. Me nga aza ata na bango te. Bana na basali te, surtout mosusu ya mongol wana, aza tala misu ye mpenza rataki mongol, alatelema na teva bando finga ya Miriam, tala misu minene. Akende mboka yango ezali nini? Bayebisi ngai mboka yango nini? Mboka oyo, eh. Ah, Kenya, Nairobi te. Ah, Nairobi so bongo mwana na batambola na fio, atambola meladi yamba boye, monoko nyonso koto eyinda bo, aza mwindu tu. Bana na baki esala makita na bango, bakóma mpe bamapasa na ndenge na bango, bavandaka mpe babanda otanga nkombo ya Miriam. Yo zwana ota ya omibongisa kaka nanu avant nga na répondre yo. Oyebi ke mwa mwasi asokolaka na ntongo, apakoli mwa mafuta. Mwa mwasi alingaka te graisse ezale na nzoto. Mwa mwasi alingaka te ke bamona ke trop bizarre. Mpo yo ndenge olati, soki obi olata boma na yo nzoto, tia baveste bagorge lokola bandoki baokeloka na moi, ata osali bongo me esimbaka te. Mpo so obika nalata lipapa nabimaka, esimba te. Sikoyo bokende bosala makita na bino. Nga manike na répondaka ye te, mpo naotala age moko na mama abotinga, nakoki korépondre ye te. Bapatron na bango tosalaka ne chaîne moko, bana na sikoyo ngai kezwa na répondre bango, mpo ngai nayebi ke naotravaille na Ken Piana, ndenge bafutaka nga nde bafutaka aboni boye ko naki ozwa ta korépondre. Siko bana wana asali te lelo oyo. Internet oyo ekomi bango mpe ye wana koti bauti suko kobomana. Bauti ofinga na lisusu a basente. Pour votre information, basente. Mais apesa bambote, pardon. Bambote na na bafan na nga. Nayebi ke esala bino, nayeki kaka koouverture nani Pamela Glo oyo langi, batika bilobaloba na bacommentaire na bango basala Karine Mokonzi. Eza kaka te ke so bomoni mutu moko baofinga moninga, bino boza na kaka mpona koappuyer. Non, eza mabe. Mosu ngai nakoki kozala namoni ke mama, nakoki kozala namoni baofinga Morine. Bacamarade na Pamela Gloria. Ayebi ye te na ndeni ayebi Gloria te. Gloria ayebi ye mpe te. Gloria azala bongo. Mama sombele sombele. Ayoki likambo ebimi na eh baobwaka motu kingani. Kombo na ye nani? Kombo na ye nani? Docteur Njadi Leteta nabwakaka ye. Eh moto asombela nga ba bijoux amona ye. Batuna Ferre Gola na Fally Ipupa. Combien de fois bayembi ba nzembo? Abetaka tango awa ke ngai nazokende Canada. Canada na mosala nini? Na drum abetaka to na vocal oyo abakisaka epa Fally. Omoni te bango nyonso na ba Ken Mpiana batikali. Epesa bango mayele. Neymar ake Angola. Bali mwasi vibrateur na boso kutu yebiso. Neymar ake Afrique du Sud non? Ah. Ibra amemi ye ka po nga mpe na ngai nakende so ezalaki naza makambo maloba babaki ke akomemeta matali te yaya Afrique du Sud oyo ya mutu ke mutu lokwa Ibra papa mbongo ya billet na ye soki toloba tokende biso mibale mbele tokei ya baje te sikoyo no te toza attaché de presse ya mutu te towelelaka mpe baplace te oyo nakoki kovanda ngai natika lobenga musicien te ke omoni nde eza boye ye fali pardon ye fali ye fali pardon memaka kamade ya na ngai yaya te ah baobenga biso boya bokoma attaché de ba attaché de presse ya, ya, ya mouvement so boyebisa biso totikali ozwa telefone na biso awa tobengi bino mo yo movandi omoni nde bazobenga biso bazobenga nga mais pourquoi pas tozala mpe quand même na ba réserve non bambote na bato nyonso oyo bazwi ntango kolanda Myriam Mapula mapasa de la presse bientôt la camarade na nga déjà de retour lipasa de moi tozosepelisa bino comme d'habitude nde bomesana kosepela bosabone oyo ezoleka na Congo Liziba, Congo Liziba botala Myriam oyo eza ndako na ngai na bando oleka heure nyonso heure nyonso mori na bando ozala besoin na ngai bafinga mpo ye lisusu so bafinga na oyaka korépondre mpo na site na biso moyen na répondre eza te so bafinga na oyaka ah, merci na bino merci na bato nyonso bosepelaka na Myriam Mapula kala te bozomona kaka biloko ya bien ezoleka na Congo puissance napesi merci na patron na nga oyo apesi nga permission kende na osala libanda ah te kende kende ya to voyage kende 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 avance avance donc euh, merci na bino nyonso bafantu ya Congo liziba bomesana na nga bongo vraiment bomesana na bongo parce que ah nalingaka te so bafingi nga mpe nafingi ofinga na commentaire nakangi nkombo na nafingi yo na émission te nafingi na émission nga sikoyo so afingi nga nani mpo nasepelisa ye na okomela ye te nakangi kaka nkombo no na émission sikoyo ya nsima nafingi yo ntango nafingi yo merci mokolo kongo liziba nani akokozwa nga mpe na chaîne te wa fo tosolola kuna na mama manager na bachef merci beaucoup oui merci na yo Ouais, merci merci na na mpe cameraman Myriam. na biso merci surtout na ye Maureen Bola babi ya ngai ya kati merci na yo merci na bafan nyonso boleke tio bosani leke leke ye babaki amemela mudinda biloko ya bachinois ke bachinois sotaka banimero ya bakaleso Merci beaucoup la balandi biso Congo Liziba. Merci beaucoup vous s'abonner toujours na Congo Liziba. Merci à Freddy Tsoki, merci à Kevin Panda la Kachu. Merci beaucoup na album na biso ya sika yango Freddy Tsoki oyela biso toyebi te. Tomona raro nde ke ezongi mais tozwa pe temps yo kango. Merci beaucoup à Céline Niga officiel. Vous s'abonner kuna toujours par rapport à musique. Merci beaucoup tokutana mbala sima. Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.